tozomona parrain bolemisanga nazo parrain botomboka te mais parrain eza nango mpe biblique eza kaka bato bazotia okozwa parrain mais parrain wana leki yesu soki yesu aza na kati ya libala vague nyonso ekobeta yesu akokalima aza nano garçon aza nano homme te donc nzambe apesaka libala na baresponsable soki ozobala soki ezala responsable tentation eya il m'est déjà arrivé tentation eya yo moko moni neti ozokende donc faut te dire que moto lobi abitala nsima zongo moto papa bazala ntango mosusu omona tetelejaka o bamingi lelo bazosepela kaka na bala mpona komi na age na bala mais bible alobi femme sage bâtie balobi femme insensée la renverse lelo oyo tozovanda mabala est ce que bato nyonso to bazosepela yo bala ya un point d'interrogation nga mateya oyo nazwaka na église oyo ekotanga na libala bateyaka nga nano nde nazwa bacrainte ya nzambe balobi ndenge ozokende libala oke na yesu oke na motu te yebaka ndenge okoti na libala wana okomona makambo ebele oyo okosala ke lelo obima lelo lemba mais yo okei na libala okodécouvrir mabe ya mobali na yo malamu ya mobali na yo makambo nano omonaka te oyo biso toloba na yo te okomona ngo na kati ya libala alors eloko wana maloba mingi oyo balobaka na nga yango ezongaka lelo tokoki koswana me kotinda nga teke naloba epai ya mama na biso mpo mama na nga aza mpe awa na poto maloba mingi tokoswana ekosala teke naloba o bandeko na nga mpe boya bosala boye te bandeko na nga mpe baza na poto awa bandeko ya paster mpe baza awa mingi me eza kosala nga nayebi te nzambe aza kaka bizarre yango nazoyebisa ndeko oza na kati ya libala ata mbonge ye ata kolingana ye ata makambo makasi ye benga yesu azala cordon ya 3e fille na kati ya libala na bino mama yo moko tala kaka obengi bato boni olobi na bato boni est-ce que bapesa yo conseil bakangisi libala wana basali nini ata bapesi conseil ata bayoki mpe ozoyoka na yo te mais benga yesu expérience oyo nga nazoyebisa yo nazotransmettre yango nazokabela yo yango nga navandi na kati ya libala nalobi ete eyalaki na esengo te makambo makasi mpe ezalaka okoyoka mpe kofinga mpe ekitaka me mama na nga tikaka koyoka yango te bandeko na nga batikaka koyoka yango te nazalaki kokanga kaka motema ntango nazotanga makomi bible elobi ne crains rien ne crains rien ntango balobi femme sage bâtie bongo bamama na biso bavanda na libala lelo ntango mosusu ba 50 ans mariage bakoko na biso bavanda nazotala epai na epai bato ebele bongo pourquoi pa nga ntango nazozonga na eloko wana yango na bifo na vanda mama nali nabakisa papa loba mpenza ndenge kaka mama alobi ke biso tozwa encadrement mingi na église omoni libalo ya 30 ans eza nango na parrain te libalo ya 30 eza na parrain na biso kaka yesu parrain na biso kaka yesu donc lelo tozomona bato parrain bolimbisanga nazo parrain kotomboka te mais parrain eza nango mpe biblique te eza kaka bato bazotia bokozwa parrain mais parrain wana aleki yesu te soki yesu aza na kati ya libala vague nyonso ekobeta yesu akokalima yango mais parrain akopesa conseil esimi nango te parrain mpe mosusu bazalaka songisongi parrain mosusu mpe ndumba oye kotika mwana na yo mwasi na yo mpo apesa conseil nsoka nde oye kokabele mwasi oyo kotikele na ndako donc babiloko wana nyonso esengeli tokeba soki yesu aza te parrain akokosala eloko moko te encadrement mingi c'est vrai biso tozwango na kati ya église tozwa en tout cas nzambe apambola bapapa na biso baencadraka biso na bamama oyo baencadraka biso puisque bapesa conseil moko na mateya balobi mwasi ifaza na système ya kotiaka mai na monoko système ya kotia mai na monoko lingo loba nini soki meme mobali azoloba azofinga yo yo oza na mai na monoko mai wana kobwaka te komela te donc ozosuka obateli kaka kimia mobali yango ata aza zoba mama alobi eloko te ye moko akomiki soki yo mpo bandi obwaki mai obandi otumbi ndako donc oyo eza babiloko ezosala na bandako ndenge wana ngai nazovante mama Liliane te mais te mais mpo eza bafete eza normal libala ezanga pareil tozalaka na ye
nga na tomboka puisque nga naza pe moi moto makasi na tomboka mingi ti leo na tomboka mais okomona ya ko répondre ngate ako répondre ngate mais s'il y a un problème na ndako olipsaka te omoni boye mais amwa déjà za dosala kwa masi pe masiala masi pe masiala na masi pas za chaud mais masi pe douce le quoi poisson dans l'eau donc moi maman Liliane pas en ndengwana ana bizaï douane masi pe alobaka te basi patake masi pe mona ka kimia aserarane kaka nga alobaka libala eza lokola elamba osombi elamba na yo ndenge osombi elamba eza bien surtout mingi namona bamama na biso wa wax wana soki mama asombi yango mpo atia yango na mai eza difficile aomona soki atie na mai ekobeba akosukola wax na ye te azobatela yango akolata yango bilatalata te mpo ayebi soki ekomisala te koluka ekende na mai soki meme akomema mwana azoprévoir ke soki asubelinga na wax oyo ekoya kobeba donc eza lokola libala mpo elamba soki osombi yango lelo osukoli yango lobi osukoli yango lobi osukoli yango suka nango elembi soki elembi suka nango epasuki eza lokola libala soki lelo bato baye bavandeli libala oyo basali suki nzonzi mosusu mpona libala bozongani ale lobilobi lisusu ale baye ale bokati makambo kaka ndenge wana libala ekomi kolemba suka nango ekopasuka donc yango wana il faut kobatela libala na yo précieusement mpo lobi etoboka te epasuka te nasepeli Pasteur Miko olobi papa ntango obalaki ozalaki mpe na 28 mpo ozalaki jeune mais bolingo ekipaka nango age te babi moto akenda kokota libala eza mwasi to mobali akiseke motu na ye ekoli yango akozozwa engagement ya libala conseil nini okopesa na bagarçon ya lelo bazalaki baza na baage kaka yo ozalaki na bango ba 27 mponga na moto ya mariage mama eza na bana mosusu bazobana otuni mobali ta quel âge 25 ans otuni mwasi ta quel âge 25 ans mosusu otuna mobali ta quel âge 27 ans otuna mwasi ta quel âge 29 ans mais bazokende kosangana kopasa nini kobalala mais eza na bajeune ya lelo bakoka koboma ndako te surtout so baza na baparent na mboko soki alikambo moke na mwasi naye akimi mbango ake koyebisa baparent mais aza mobali ya okomona mwasi kote ne ntango mosusu abombi abokoloba momo ye likambo moke ake koyebisa baparent likambo moke akoki koyebisa baparent sikoyo ekomi ke mama nde akomi kopesa teknike ketala ifo ozalaka boye na mwasi bajeune bazotala papa po yo mpo ozalaka na age wana ntango osangajaki okopesa baconseil nini eloko na koyebisa bajeune ke soki moto akomi na niveau ya kobala alongwe garçon akomi homme donc akomi mobali azesu mwana mobali te akomi mobali akomi responsabilité etalaka age te o 50 ans o 60 ans po ti lelo eza na bapapa ba 50 ans 60 ans omona na ndako atika mwasi amonanaka te maza mikolo nyonso na banganda na banini donc papa wana na mutu aza nanu mwana aza nanu garçon aza nanu homme te donc nzambe apesaka libala na baresponsable soki ozobala donc zala responsable un responsable adépendaka na mutu te nzambe alobi c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère donc il faut délocaliser vie na yo na mwasi na yo yo pokende kokomwa papa lokola papa na yo azalaki donc ozala te ke makambo na yo omemaka na famille na yo omemaka na ndako na yo ngai ndenge nazalaki na 28 ans wana d'abord napesaki vie na nga na Seigneur na 1986 mpona ebisino esali 2 ans et demi donc na 86 ans napesi vie na ngai pa Seigneur j'avais 26 ans donc j'étais encore trop jeune trop jeune naebisino ke ntango na tiki vie wana bacamarade na ngai tika olingi ozalaki nini Liliane papa alobi na 26 azalaki trop jeune mais lelo tozomona bana ya 26 ans nde bazolela mabala yo ozomona lepoke ozalaki jeune mais lelo okomona bana aza na 24 ans 25 ans komi inquiet ou inquiète bon mingi bana bali te me bana basi mama oyebi nde balela mabala papa il ba 26 azalaki mwa moke mais nazomona na intercession ndenge bato bazoya te na époque na biso wana ozalaki na age wana nazalaki na jeune en plus il faut tia na motu toujours mwana ya 26 ans parisien oyo donc aza na bacapacité nyonso asala nyonso tututu ndenge nakatanaki te nayaki bien nayaki na bavoiture nayaki na makambo nyonso okepa yesu bien na nyonso to nakendeki epai ya yesu mpe na arrivé kotenir de 26 ans à 28 ans sans kosimba mwasi eloko nazotalisa bajeune puisque makambo toza mpe na bajeune ebele na église
Mon frère, mais à la table dans l'église fiancée, mais banda kala. Aux hommes que avec Jésus, c'est possible. C'est très possible. Peut-être à cause de ma camarade, il y a un sacrifice tout ça. Il y a un tir de soutenir biso. Si on a un nzambe na tika tout, na kababo jeunesse n'avait pas une. Donc na hotel c'est possible. Abstinence c'est possible. Pour nzamba sungayo, pour lobby lobby au bal malam. Donc fidélité peut être possible. Maman na go accessoire au mususu. Papa loba au moins ne au moins na maman. Bon. Etali mutu te etali ganga. Seconde demi gloire à Dieu. Seconde demi gloire à Dieu. Ndenge naza boye na 30 ans de mariage, une seule femme. Te kana what's you papa li masela boga ko moko. Tata nzambe. 30 ans de mariage. Na kopesa ni papa li obenga yi pa le témoignage na 30 ans na mariage. Kaka mama si petit kali ko yeba posi. Et puis na li loba moko papa li ayebisa ngai na kanga ngoti lelo na répétela moko to papa neto. Papa li ayebisa nga lobi yende ngaza wana nzoto ne mwasi muso akomona ote so mwasi muso amoni nzoto ne mkola na sengeli wakufa. Mwasi muso akomona nzoto. Si akota sanga. Ezekila. Ezekila papa, ezekila. Est-ce que eza omibatela bongo pona lilobe kota yo to pona bolingo mama parce que so na bina kota moke po ba pasteur mingi bandeko no bazokanga bango mingi na ekobo. Mama kuta basanya nzambe. Omoni likambo lobi eza tellement très important. Soki lelo fidélité na mwasi moko pendant 30 ans, ce n'est pas pour naïe. C'est vrai na lingi mingi, pour son lingi était na va na été. Et ça pour naïe. Et ça pour na kubanga d'abord nzambe. Pour ce que ça l'a dit pour naïe, nga na voyage ka mingi na bamboka mususu mutu mwingi waza na été. Na bandiko kende Chine, o ya Chine bato bazo kende ebele lelo. Nga bandiko kende Chine na 1987. Au moins à mutu mwingi te. Nkaba ngona ba hotel. Donc, on a des Camerounais, on a des Nigériens, on aurait pu tricher. Mais il m'est déjà arrivé que na tentation il y a. Il m'est déjà arrivé tentation il y a. Mais Saint-Esprit katinanga azota lisanga lobi oyebi tango kala na nchasa ba oteka botoko la mo boye ba dessiner liso ba bikeba liso nzambe ezali kotala donc ba mona ta ya nzamba zo mona ndako bande ko tete tikana tika na we usana nga makambo libanda na zombi pe na pangusi mungu nanga ayebi na yete mais soki 30 ans on est arrivé pour na nzambe wa zo mona ya ona yebisaka yeke ifa pambola ka nzambe pambola ka nzambe apambola mona te chaque midi azaka chende ko kabaro kala la takete chaque 12 heures azala wana ngala tala ke déjà so pambola à part qui frère na ko me ma vie na ngai ya commerce vraiment j'étais bon au ba ibinga na monde na commerce ba ibinga na ningi zalaki na kata commerce na ko voyager tellement mingi na ju ba tentation ebele na ko pesa exemple il m'est arrivé na ye na mboka moko ba hôtel ezate to voyager ki na serre moko pona ndo laksa e ba faire ninga to comme na mboka na Nigeria hôtel ezate hôtel to kutaki kaka place chambre na kaka moko chambre moko wana na lala na serre wana ye na mbeto ngai na canapé mais na boutoir la muka kaka ya olala wa ya donc tentation de pe na zolo ba serre il faut mona mwasi penza mbongo penza mais akobo wa kenda mbongo mais nzambe asunga biso wana cadre de commerce pourquoi kite et mama na zolo bana miso nzambe zo mona à part wana papa ko yekine à part wana siko na ministère yo mo kamisa na ministère tozwaka ba sirene na ndenge nini to ba yaga te mais nzamba asunga biso na ndenge nyonso donc nzamba za bien donc ngale conseil na kopesa ba jeune soki ozana na étape fiançailles kanga mutema puisque biso tozalaki sur le pas de Joseph akangaki mutema azomona Marie mais azomelaka ka soyi ti tango makambo kokaki et puis à part ça tozala fidèle ezangolo epa ya nzambe donc nzamba kopesa grâce wana olie lelo koi lobi koi et ozamana mingi te
Merci. Maman Danzo, le comment qu'on a qui tout à l'heure une femme sage bâtit sa maison et une femme insensée la remplace par ses propres mains. Est-ce que pourquoi la femme insensée, mon côté pour les bateau, mingi moi benganga, les gens bateau tout ma casse. Est-ce que tu sais ces autres faire partie pendant 30 ans aux na papa. Vous avez besoin moi sur mon tout ma casse. Ce papa le pour ça la beauté, on a pour ça. Pour basi mon son donc balingi bazala mibali bazala basi. Donc tout le la femme insensée. Moi c'est oyo kakate. Les ana basi mon so sina kati na ko pelisi ba réchaud oyo ki moi si mo ka tomber mobali ya na Belgique kuna atomber mobali. Les ana basi mon so moi mobali ya pesinga rapport abi. Moi c'est ceux qui kande les gars pelisa réchaud. Mo te pela nango. Mo te zo pela bon donc kanda. Eloko ndoko kolobela na basi oyo bazaka. Kanda makasi basi o bazaka ba impoli mobali aza mobali na ye mais ko finye makambo moko oyo ki kitoko te pona oka na matoyi lobela na ba femme insensée ba longo ko za ba femme insensée ba comme ba femme sage parce que au sali 30 ans expérience na libala ezelo ko mkiete. Merci mama na ngai na solo bana basi oyo ya solo bible bengi ba femme insensée mais ngana ko benga bango ba femme insensée. Pourquoi? Parce que j'ai compris. Il y a aussi une manipulation, il y a un envoûtement. Batou sous les lois sur les vie naïe, aza moi ce qui toko, mais vie à l'ibal les athées. Mouton sozo mono zo kamwa, comment moi soit pauvre na l'ibal. Quand on soupe ça qui moi soit basalaye, a déjà les lembo. Que moi soit na ko balate. Yango no na kacha libala, il faut ça la biloko yo, o eza yangote na kacha libala. Yango na mama ozolandanga. Conseil ni na koyebisa o lelo nitika kaka pa semba bilokota o to binge na kombo Yesu Kristo alokota yo soki lobi ozali ko sambela mingi baza baloba pe basambelaka mais mama ngapi lobi na sambelaka mais na sambelaka ya lolenge nini oyo Yesu ta mususu na kutana kana ngana yete po mingi leo tozo batozo sambela c'est pardon na kata mama puisque hier quand tu lobi histoire ya ko sambela que aye place na ko sambela te ndenga loba liboso ye bango au moins tant au continent a bandi groupe de prière bandi minaye bango bandi liboso même malgré ça là qui wana bandi mi wana ngai ta na zoya ezoleka na ngokaka Ramone, ezako leka na moi. Et respect papa pour moi là qui. Ezako leka na moi mais na batu mususu netinga na ebi pasteur Pierrot Manene. Azala ko sambela ba groupe de prière mais azala ka vraiment ko tamba na crainte en Zambie. Ozomona o ezape bénédiction na batu mususu nzamba yebaka bango nzamba sa pointaka bango. Loboko nzambe ezaka na bango malgré ça boye mais bazaka na bango tsa nzambe. Bazali pe mais neti ngai pe o nazolo bake ngape na kanisa kana za ko sambela mais nazaka na kutana kana na Yesu te na ko sambela ya mouvement mais lelo yo o koti na kati ya libala mama okofinga mobali nayo okosambwisa mobali nayo okopanza soki ndenge nini poke nyonso to ya ndako nayo mais ozaka na mobali wana yo moko zomona teke eza na ona sens te lelo kutana Yesu azotambola azoluka azolokota par-ci par-là alokota yo puisque balobi envoûtement et ya manipulation à distance peut-être bazo manipuler yo po bima na libala wana lobi oyebi sort na ote yango nazolobi ete vraiment kota tala na novi na yo zonga sima zala mutu ndenge mokili ezoloba te babi tala sima zonga mutu lobi on est à la Eliane du service traiteur de conseil à Providence. Je suis là avec toute mon équipe. Comme j'ai toujours l'habitude de vous dire, faites-moi confiance, vous ne serez pas déçus. Même si je ne peux pas vous satisfaire à 100%, mais à 98%, vous allez l'être. Je vais encore vous rappeler pourquoi je vous dis de me faire confiance. Je suis la gagnante du 4e mariage pour lune de miel en 2015. J'ai fait le concours qui passe sur TF1. J'ai remporté avec les mariés, c'était Blaise et Nathalie.
eloko wana tala sima zonga moto ngai na pambolaka nzambe euti epa mise moko ya mokili nzambe alobisa meme bapunda soki nga motu nalobaki yango na mateya na ngai tala sima zonga moto baninga bakipango te or eza likambo mpenza oyo eza réalité donc nzambe atali obi te tika nalobisa mpunda comme ça bato bakama mpunda alobi lelo mutu nyonso ayebi likambo atala sima zonga motu donc eza mpenza koteya biso mpenza na biso bachrétien na bapagano biso nyonso eza koteya biso donc moto alobaka makambo wana donc vraiment c'est vrai nzambe inspiraki ye nga mpe naloba mwa moke mpo eza bopesi baexpérience na bino bonga nazozwa bachance te bato bayako interview na koloba papa nakokoloba ke naboyi losambo te naboyi makoloba bomoi motema te nga nangi napesa moke témoignage mpo na mobali ya ngai papa nitu akendaka église te papa akendaka de temps en temps so mikolo na tomoli na makasi toki église mais ce qui otali comportement ya papa nitu qui est mon mari et les qui n'a pas pasteur on a zoomé na ba la télévision au baza pour déconner donc moi je peux témoigner mon mari nga na yebisaka ye penga abi chérie ce qui le ne baba ko liwa to kendaka ce qui okoti lo la tinga yebisa nzambe mais mbali na ngai vraiment na ko témoigner bizaleli na ye mobali na nga za boy papa en tout cas na ba nzambe merci parce que mobali na nga c'est plus qu'un pasteur pour aza papa akendaka te ande mona que chaque jour akendebo akenda so mko na sepete mais hôtel comportement na ye hôtel conduite na ye ndeko utakoloba kokoko esama nga mobali nanga sebisanga bi nanga bi ngai soki nakenda olinga basi te c'est pas que na bangaka yo te na bangaka nzambe amen yango nde na trompaka yo te soki na bande kobanga nzambe te na kotrompe ebi pourquoi nalinga kotrompe te na bangaka nde nzambe mpo natalaka bomoi après la mort ya une autre vie na kolinga te nakende na lifelo mpo il faut nasala makambo eloko oyo neti ya tromperie nakipona na kokosala te nasala makambo ntango nazalaka jeune nasakana na ngai ekoka ya lelo mpe nango batentation mpo yepe moto banzala bacommerce ndo banda kokende wana mais alobela ngai lilobana soki ata telefone abenge ya bio mama nakokosala ngo mais nazobango te naobanga nde nzambe donc pour te dire que moto lobi abitala sima zonga moto papa bato na ta mosusu omona to négligeaka o bato mokili me baza na maloba mosusu oyo balobaka ndenge olobi mokili nakokata mokili ndenge olobi soki ezalaki motu moko boala batala mais eloko wana soki kaka moto soki atala sima elakisi tala nani makoto oyo outi epo eza mpe na bapaster oyo alingi oloba yango te mpo euti papa ye moko boye wana eza orgueil spirituel nga nabenga yango okosi te ezaka orgueil spirituel mama nalinga aloba par rapport à papa nitu mais ndenge olobi akendeka na église mpenza te mais aza mpenza makambo malamu tout ça là ce n'est pas une première puisque la Bible dit ce qui est a déjà été Bible ezoparle mais aza âme na ngai yango ezobatela yango bien âme na ngai nde tozwi bateme mokolo mo epa pasteur Hippolyte dit que son âme repose en paix nga momo na mema papa netu na église tozo na ye bateme do mokolo moko ngai na ye aza âme na nga ntango pasteur Hippolyte akufi nde siko evandisi ye na ndako avandi na ndako apere d'habitude ya kokendekende awozonga na ye kaka baéglise ntango so oya mpa na yo nse jamais mpona nini te mama na pasteur a bien ngai ya bien omoni bon eza ndenge naloba na s'enorgueillir te mais biso ba oyo tosala mpe bavie donc vie lelo olobelaka biso eloko te eza te repo tolingaki me nzambe asala biso grâce tosimba mpe bambongo tolengaka liboso ya mbongo te ozomona donc makambo nyonso ntango buta osala ngo te otala vanité de vanité donc eza nango na eloko moko te donc na ndenge naloba na bible tozomona moto lokola Corneille bible ezoparle sur Corneille bible elobi ke Corneille azalaki homme de bien azalaki na baœuvre malamu Corneille akende oluka nzambe te nzambe ye moko atindi Pierre kende kozolanga mutu wana akota na makambo na ngai ozomona donc ye chaque dimanche ye mutu atielanga réveil surtout samedi atelinga réveil ntango réveil nange osonetanga bi mo bana lamuka ekoki ke esikoloki église na osokanaka mpe église ngabi église yango yotindaka yo kendaka ta bi te nzambe ana motema kendaka église mpona libala na biso ezalaki aza na ntango déjà aza homme de bien donc c'est déjà bien papa s'il y a quelqu'un qui peut témoigner oyebi témoignage ezaka kaka te même ata nakuta na bavie ya mine bayebisaka batela nitu malamu
c'est une bonne personne, c'est un bon monsieur. Voilà, tout passage Jérémie a témoigné, témoigné parce que le gars bola mamoto ta wazana no ah le best que yaza azate ceux qui attendent l'émission a royoka ceux qui pas attendent a royoka c'est to la émission moi nazo kumisa c'est quelqu'un de bien aza vraiment bon maman so yebisaka inga mona yebisaka mama ngabi motemo ya yo oyo ceux qui vraiment na kumina motemo ya yo c'est que lola na ngeza assurer oyebi moto babake obeti mbata na gauche après sur droite yemwa abaka yemwa banga na petit je suis un petit Jésus ne moi même abinga na za petit Jésus ndo moninga c'est très bien en tout cas papa na maman na sepeli mingi ndenge bo disposer ta na bino bo ene émission pour les mariages yanga les kakaboye c'est en famille parce que nous parlons du vrai du vécu donc mon bino bo peut témoignage rappelle la pesi avant de ko yanga si mo inviter biso comme vous allez traiter to changer le concept ya solo hein hôtel biso mesa tozolia tozokende tozomela pasteur zala na kimia na kosala ngo en tout cas zala na kimia na kosala ndapo domaine nanga penza nde yango wana en tout cas na kosala ngo siko na lingi papa pesa conseil maman pesa conseil na bateau baza na kati ya mabala par rapport ya makambo nyonso to tosololi surtout na mingi papa siko yo kolobela mwasi mutu makasi ceux qui mobala za mwasi mutu makasi akovana na ndenge nini ceux qui mobala za na mwasi bimisaka makambo libanda bomba kate akokoza na ndenge nini pona mwasi na akoba koza maele mama nda kolobela soko za na mobile na yo ndenge ko batela e pona ata bambonge yeboza la kaka toujours bokisa ba 30 ans oki papa lobi awa ke na ndinga mobulu déjà bana babota mais inya na biso openza mapamboli baza bazaliko bien sûr nzapa sa loko question na ngoto na tunango mingi te po to yeba kate na tuna liboso mutu na mopanzi mais ko bina tuna kite na bina na tuna la kokaka ah poser la question moi za délicat ça mususu donc liboso bana bazalaki na kati ya libala zamba pesi na ministère a pesi partout dans le monde entier oui maman ermo na sala ke na lika inaperçu mais au bata mawat zamba pesi bana partout taneti ah regarde frère na ça zawana azoyeb ça va passer dimanche to ça fait vendredi siko dimanche to ai to se peut pas l'église ay papa ngapi na yelaki na yemba kinga oh na yo oh ata mana alembenza mama abana nangana tuna momuke tant boba na papa nzamba kombolaka papa kambe de tapo o mesalibe e umela ite na koti na libala na yebaki te ke makambo ngo pe se bandi na yebaki te donc naloba na koti na libala na donc à côté na libala parce que otala siko papa azalaki na comme azalaki na jeune fille ayebi na makambo te ke zemi ezalaka boye mpona vi atikala olongola zemi te donc ayebi te ke zemi boye tout ça là amoni ka ndenge ezalaka na basi mingi maladi boye akende hôpital nde kodetecte eumelaki nango te ke aza na zemi nga mpe nayalaki te ntango wana nayaki na voyage nayaki na Côte d'Ivoire babenganga na Côte d'Ivoire na kati voyage ndenge naye koya donc eumelaki te na profite na répondre bala moko mpona mona émission ezokende na suka aye kobota bana mibale après bana ngo nyonso kaka mibale sikoyo mwasi azalaka na besoin nabota mpe mwasi nabota mpe boye mais nga pala besoin kala yaki kala ona bota mwa mwasi mais sikoyo sonza batuninga na bapesa nga bana mibale stérilité ye mama stérilité vie oyo eza histoire naoluka motu moko akomela ngo livre likambo ya stérilité ye après bana mibale nakosala yango émission mosusu après nakosala yango émission mosusu mais nake sikoyo na mateya oteya mobali oyo aza na mwasi aza motu makasi na kati ya ndako mobali oyo aza na mwasi abimisa makambo libanda ata ye alingi ebima te mwasi fo abimisa kaka mobali abongo kokoteya ye ndenge nini okopesa technique nini mpo avivre na mwasi na ye avanaki kotamama nakoloba boye mobali aza chef ya mwasi ya ndako ya libala chef ya libala ata baproblème eza na kati ya libala jamais aza na droit ya kozwa makambo oyo eza na kati ya libala mpo amema ngo libanda eni koloba ndenge nini président Macron azali mais premier ministre azali soki ana même ba grève ezosalema bozomona batrouble ezosalema na France tout ça là Macron akoki koganga te akende pas Merkel aloba basecret na ye ya France akamata akende kobimisa yango Merkel akende kobimisela soki nani to Bush nani Trump non oyo eza basecret d'état secret ya vie na biso ya mboka na biso
ata tozopotana me biso moko na mboka tokoluka tobongisa makambo na biso. Donc mobali faut azala responsable. Mobali faut yeba kozwa ba responsabilité na yo. Kozwa jamais makambo ya mwasi na yo okende kobongisa libanda ke ba sœur na yo bato bakomi koya kogangela mwasi na yo. Et puis nalina loba boy rôle ya mobali eza d'abord numéro 1 ko protéger mwasi na ye. Mwasi no ata sali mabe yo protéger mais tant ozonga na ndako soko ogangela ye soko oconseiller mais na miso ya bato na kati ya bato oza kokangela mwasi na yo oza kobimisa mwasi moko zoba boye nani akorespecte so mwasi na ye mais mwasi yango mpo olingi ozovanda kaka na ye sikoyo moto aserabese mingi eza yo moko oza na mwasi ya zoba oza na mwasi ya boye. La vie c'est comme ça. Yesu alobi nani yango oyo aza bien azwa libanga abamba mama oyo nani abambaki biso nyonso tosalaka berere mwasi akosala berere mobali akosala berere bana bakosala berere mais tant oza papa responsable zwa ba responsabilité na yo mwasi aza âme na yo yeba ko encadrer ko perdre âme wana nzamba apesi yo te encadrer mwasi na yo encadrer bana na yo ata ba erreur ezali zala motema monene. Donc voilà conseil na kopesa. Merci papa na kikota mama Liliane. Conseil na kopesa na mwasi mususu azana ngolu azana mobali ya malamu mais mabe mingi ngutaka ya yekote mwasi bongo kopesa ye conseil ya ndenge nene pour nika kopanda libala. Tam solo bo yebakite mais le message oyo ezala message na yo. Oluka peut-être ba conseil na libanda uzwa kate peut-être pena okine plus loin na kati église. No yebaka te banani okutanaka na bango mais lelo message oyo soki lelo toye ko loba pona 30 années tozotombola nzambe wana po tomoni ebele bafingisi kombo nzambe toyoki bapasteur bakwei bapasteur bandoki bapasteur boye mais biso toye kotombola kombo na nzambe na 30 années ya mariage na biso tobandi kaka na église ti lelo tovandi na kati église mama yo mpo ozolandanga vraiment zala na crainte tremblement pour na liloba na nzambe banga nzambe tombola nzambe na kati ya libala na yo pe nzamba komikumisama mobali wana bako respecter soki papa zaka lobi songi koma pe mabe mingi papa mama pesa eka conseil mama otonga na basongi esila bovanda na kimia nzambe akoyeba na kokumisama ona kwata ko bakisa yango. Merci beaucoup. On va peut souhaiter na ko sa 30 ans ça fait 30 ans na. Merci. Zo kendega exact contrat direct de terre. En plus zo papa malamu. Donc c'est que vous kendega. Donc ceux qui m'a bé côté za yo. Pour ma bakaba musicien wa mokili, ni soit lobi m'a bé côté. Aïe aïe aïe. Bon, avant profiter de mais ngai po ko ton témoignage n'est pas pasteur Jérémie ni toi. Parce que je m'en connais bisayo, naza parfaité mais ngai vraiment na yebi valeur ya libala. Vers la perfection. Na yebi vraiment valeur ya libala. Nga penza soki eza ne loko na singa ka nzambe na vie, na singa ka libala. Mama na mo sana be pasteur na mo sana be. Maman même na zate nga mona mi yebi sana mitela na za sana mitela kitala na lobanga bien nzambe merci pour que langa ila mo kitoko. Voilà. Mais malgré na za na yebi ke na za mo kitoko na za pe na mo maele mo mingo nzamba pesi ngai na za pe na mo maele ya classe mais pour na nga za mona ka libala ezelo mo za précieux na linga ki libala makasi na nga na singa libala ba ya nzambe na singa pesa libanga binzambe na posa libala nzambe pa pesinga papa parce que nga na sala prière ya kokino mo leba toke l'église je ne prière na ko libala nga na sala libala na ngeza laka na 15h na kati ya ndako na 15h na lali boye na meza moni boye papa oyebi lo sambo za na kati ya motema maloba bi marate yanga lo sambo za ki bongo lo sambo na zaki na kati ya motema me maloba boye bimite mais kala ndenge yo baki obinzambe oyo mona mama ndenge ngai pe nazoka papa ndengwana en tout cas vraiment na batela kalibala na nga penza nga pena na lenge la kango et na batela ngo bien na baka na koki ko échouer na libala te na lingi lobi na nga ba benga nga soit veuve mais na lingi lobi na nga ba benga nga divorcé te en tout cas zeloko na boya na vie lobi na nga ki mo bange na nga ba loba ka za veuve non ba loba ka za divorcé en tout cas nga divorce musika na nga au nom de Jésus zeloko na linga ka ndenge lobi ndenge usana musika na nga
ngai mama tango leki monga libala tango avant ko fa abina ngomonda le monga libala mobali no muto akunda nga me yo na yeti moko akunda moninga donc na batela kalibala na nga na lengela kalibala na ngai na saka makambo papa lingaka so papa lingi boite ko koyesa mapeza la ka mais vraiment na saka vraiment 98% ya makambo oyo papa alingaka po libala na nga ezala bien en tout cas na lingaka makasi est-ce que yebi komona nga yebi ka komona nga mama Eliane Nito mais Nito c'est mon nom marital ba te beba ba komona nga te yebi ka Eliane Nito nazaka koma mobile na nga na lata mokala nzoto yaka moto ba ngote na lingaka makasi merci pasteur en tout cas ndenge na yebisa kabino ke émission papa pour les mariages ça émission mo ezara ya famille non on parle du vécu du vrai to ba makambo ezara solo bota couple pastoral pasteur Miko Bachika na mama Liliane Bachika bae awa pa na ngale loto solo ka mambo libala ba pesi expérience baluba baloba ba bela mwana moto mo fa ba téléja ela kisi so bazote ya mwana moto yo aza na bomo yo pe mwana oyo kofela ba parents sala nini o profiter na materia wana oyo kanene ebisa kabino ke émission popone pour les mariages za pona obebisa te mezalaka pona kobongisa na kasi leto keka bona wana mais na laki bino ke pasteur na koyamba bino manga za liloba moko olo eloba papa bato belé ba beti mabako parce que na moni ba commentaire na Facebook bato ba lobi bamusu basepelaki na feti ya libala bamusu basepelaki te balobi oyo nini pasteur people pasteur moko azolakisa bambongo wana soki alaki pasteur wana pasteur ezalaki nani c'était pasteur bazoloba wana ngai bazoba na yo bazoloba nde na nga babi soki azalaki pasteur a bien mbongo ebele oyo ya bimisi mpona libala oyo osalaki libala outi balisa mpona anniversaire 30 anniversaire 30 anniversaire ya libala mbongo abimisi ebele wana il fallait atia yango na évangélisation mais ndenge nini eyaki obebisa mbongo ebele ebele boye feti ebandi vendredi ti dimanche ndenge nini bon nalobi kaka nzambe alimbisa bango bayebi eloko nini te moi j'ai tenu ya komédiatize yango ntango obenga mpe na hésité te ya komédiatize likambo oyo mpe kosala feti moko eza na niveau ya likolo ce n'est pas pour rien lelo tozomona na corps de Christ mama toyokaka mabe pasteur moko asente pasteur aboti na mama na mwana pasteur a divorcé makambo wa pasteur ebima kaka ya mabe or makambo mpe ya bien mpe ya bapasteur mosusu ezali mpe bapasteur mpe ya bien bazali donc nalingaki ezala mpe leso epai ya bato ke bayebake bato ya bien mpe bazali donc eza kotombola nkombo ya nzambe ke nzambe aza mpe na basali ya solo oyo mpe baza fidèle ndenge napesi exemple 30 ans mama nazoloba bango na média soki mwasi moko azali oyo ayebi adementir ozomona donc nalingaki bato bayeba ke nzambe aza mpe na ba oyo mpe ya ye oyo babangaka ye oyo batambolaka na kobanga ye oyo ya telemisa donc tokoyokaka sango mabe te mais sango mpe malamu ezali wana numéro 1 numéro 2 eza mpe na cadre ya conseil ya évangélisation na monde évangélique na opesa exemple pasteur moko abengi nga na Afrique du Sud so ozolanda ngai na pesi yo mbote nayebi ye te namona ye nanu te abengi nga na Afrique du Sud abi papa ndenge navandi awa tovandi na mwasi na nga tokabwanaki toza na instance ya divorce mais ntango ye atali na ndenge na ye nga mpe natali na ndenge na nga feti na bino ya anniversaire ya mariage 30 ans tolobi mais mpo nini biso te puisque nazwaki maloba nalobaki mpe batempete eya babage eya bacomplication eya tokoma mpe na badécision lere moko ke bon esila nango mais yesu kaka azalaki kotelemisa biso tovanda alobi ntango nga nayoki makambo ya mwasi na nga mpe ayoki na minute oyo tovandi tozolanda siko biso mibale video na bino todeside nga na mwasi na ngai lundi toza kokende mpona kolongola nini procédure ya divorce wana koanilango po biso mpe toza bapaster mpo nini tosala lokola bino te ozomona ke eza mpe koredresse bato ebele ezala bapaster ezala bandimi oyo baza na bamakambo bacomplication na bacouple mpo lelo bazonga na nzela ya nzambe donc voilà bamosuku azoloba na nga papa biso toyaka na 5 ans mais baproblème nde tozala mposa libala esili mais ntango tozotala bino bokomi 30 ans ndenge nini en tout cas il faut ka nzambe asunga biso biso tokóma ndenge wana
eza te kaka biso bato tokomi na 30 ans eza na bato mosusu bana ba 35 ans bamosusu bana ba 40 ans ozomona mais biso tolingaki ke message moko est passé soki bato balobi évangélisation tosalaka yango mikolo nyonso échangera mpe bato te bon oyo échangeaka mais oyo likambo ya libala totalisi bana na nzambe ke libala ezali sacré donc totalisi sacralité ya libala donc c'était ça le message bana na nzambe yango totiaki mpenza ke bosepela mpe en même temps mpona ngai na mama Liliane tosali 30 ans mais bongo tosuki na 30 ans ntango totikali na 20 ans ntango totikali na 40 ans alors tozocontinue yango wana na kati ya feti oyo tosali lokola renouvellement encore ya baveu na biso ya libala toyesi libala na biso toujours ya sika ozomona te ndenge toza tozongisi so libala yango ya sika mpo biso tosala yango lere nyonso papa pasteur omoni nde babaka l'homme n'a jamais été satisfait omoni nga maman Eliane nakoma kosoutenir nakoma koparene nene orphelinat moko eza na Congo kuna na nini na GB mais eza na mutu kako bato basambelaka kako bato église kaka ba mama ka lokola mama boye mama Eliane yango bakisha sango kenda wana ka okenda na ba orphelinat okenda kotika ba moko kotika ba orphelinat ndenge wana pona ko bebisa mbongo oyebi tike ba orphelinat ndenge okenda opesa na bato wana bango ba responsable bato wana basakani ba sepelaka na biloko baliaka na biloko wana na yebisenga biseli qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel pour bato bandima totika kaka epa ya nzambe ngapa naza ko annoncer ba renouvellement ya vie na ngaso nzambe basungi na mois de décembre na ko inviter bino boya pe atana boya inviter ngata na ba inviter bino boya ngai pe na papa ni tout donc na décembre baso nzambe basungi tozo renouveler ba vie na biso 10 ans mariage à mairie amen tozo ke ndiko renouveler ngo année o parce que nazo ke ndiko fêter pour na grâce nzambe salanga ya service traité de quoi la providence musala na vanda donc ozo ka papa ozo ka la providence deuxième musala mo nzambe mutapesa kingango et puis eloko na opetela ngo c'était 10 ans de succès amen o ka penza succès o ka penza o vandi o sali bila o ka bi nzambe na pesa yo nini po linganga modèle oyo vous comprenez nde baba contentez-vous de ce que vous avez nga nazo je me contente tout quand na réussite à musala nanga et puis pena ya libala pour la décembre nazo renouveler en tout cas na kero tika la bino na nzamba za na bino que Dieu vous bénisse Mungu awabariki nzambe alembe nzanenga zo talanga nzamba no bénisse bana de bons. Flat Hotel Monique Flat Hotel Monique balobi na bino ke kuna ndeko na ngai donc on n'a rien envié na poto boyebi alembenza yende kolo masolo ndi asali idéologie ya sika mpona biso talaka akendaka zonga bi non nasa moloko po bamba na mai oyo bakendaka kini bacondition batiki awa yango bari retrouver na kini so oke kuna bacondition eza très réunie kaka neti na poto na mneno kaka neti na poto donc mai ya moto molungi ya kini kuna oyoka molungi te fraîcheur 0 degré kaka yo yango tia 8 degré kaka yo yango tia 7 degré kaka yo donc kuna tout eza réuni. Bien aimé, vous êtes à Poto, vous êtes aux États-Unis, partout vous allez dans mon pays, vous séjournez dans la King, place à Kitoko, en plein centre-ville. Nangali Mara, en face à Cap Babylone, avenue Plateau numéro 12, ici dans ma soirée fanée, Flat Hotel, Monique Monique Nabiso, Alain Menza, cette émission à qui Yangoa. Vous avez un moteur Yambapaya, ou Yambapaya, qui Kitoko. Baronia kitoko baromela kitoko pour moi mini restaurant à la C pour na parking donc les a vraiment ya munene donc oyata na mutu kona yengunduka munene et fanda kitoko donc kebande kona ba Flat Hotel zaza na ngome ya Monique yango weza mama poto déjà ya moi na sala ba koto nda sali yango kuna biso wana réservation faut ça la moi avant ko kenete ko kena valise mamote nyonso sala na poto masolo tu na poto aussi si même ba ramunyo so mboko bosela ni ga awa kuna tango zo kenega biya non mais c'est de vos musoba zo comme aller à l'aéroport na 10h na 17h malamongo pouf
Monique